tata ya mwana pilmo santo kimbangiso ye kimbangiste oye kimbangiste oye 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 espoir du monde et bis universel okomba tata ya mwana pilmo santo ba tatano ba mama bana papa simo kimbangu ya point noir ya kwilu na ya bipai na bipai totoni vinu votondi ya solo na volingo yo volakisaka tango nyonso soki vomoni biso esengo wana ya solo ezali partage boyevi bolingo na biso epai na bino na kokanisa yango mpe bolingo bozongiselaka biso na kombo ya tata ya mwana pe limo santo biso mpe tozongiseli bino mbote mingi na kombo ya tata ya mwana pe limo santo na lotomo ya papa José ndenge boyevi ndenge biso tozali ye moto apesi nga maloba naloba na bino moke na lotomo na ye mpe tokopesa bino mwa badisposition moke tozwi pamba te nzambe azali moto ya ndenge mosusu kimbangiso ye na ntango ya kala ntango makambo ya COVID ezalaki na yango te tozalaki kosalaka makasi ata na mobu moko lokola mvula moko tokutanaka biso nyonso esika moko mpo tosolola totala makambo oyo ya libota libota na biso bato ya deuxième génération ya papa Simo Kimbangu totala mpe en même temps makambo ya bino ya milimo na bino oyo biso tozali nango en charge me banda pandémie ya COVID ebandaki na fin de l'année 2019 nabanza na systeme ya zoom tokoma kozala na réunion au moins deux fois par semaine omoni c'est extraordinaire kala mpona biso kosola ezali mpasi fo kofuta batike tolongwa bamosusu na canada bamosusu na europe tokutana esika mais lelo au moins deux fois par semaine en tout cas tozangaka kosangana te toloba neti lobi tozalaki na réunion biso nyonso nao baza na poto na biso batozali awa nao baza na kinshasa donc nazali autorisé ndenge bakolobaka napesa bino mwa badisposition tozwi na niveau international na espace 26 mpona makambo etali bokono oyo ya solo makambo ya nzambe ezali mpasi ezali mpasi pamba te tochaka mayele na biso liboso biso bato makambo ya nzambe kozala pete soki totiki ya mema biso balobaka mayele ya moto esuki esika oyo ya nzambe ebandi yango masolo tozalaka nango na kokanisa mokola liboso nazwaki maloba awa to
lobelagile kamu ya mayele ya nzoto na mayele ya mulimo. Tutalera na kusenga nzemu na jeteki pona kulakisa difference wana. Epayi nenge tolubagi jeteki ezali lokola bazana role moko prophétique ya kulakisa biso position ya tata nzambe. Nenge nzambe ya lingi tozala na nenge position na ye na ba emotion na ye eba kulakisa biso makambo eko ya lobby eza musala jeteki na nze mo na lakisaki bango tokomona difference epai tata nzambe azali kokebisa biso na mayele ya mokili. Mayele oyo ekoyeba tate makambo ekoya dans une minute. Bomoni mokuse ya mayele wana makambo ekoya dans une minute tokoyeba te. Bomoni biso nyonso tosebazaka kaka na ba experience ya bato ba vivre liboso na biso. Bomoni mayele na biso ezali tellement limité. Yeko la makambu ya bato ya batanga te mbota la kalikambu za liyao kimbangi soye oye bako kuna biso ya kala kala bakenaga klasi te kasi makambu ya biso to yeko la natango ya mbala musu 5 ans ya vetide pona kuyeko lele kamo yo moto atanga te asala homoni yango wana bana tata Simon Kimbangu sika to bebisi penza penza likamo na biso na tango to zali ko réfléchir. Tango résolution et bandaki. Nako kanisa. Na la kote ou awakak. Na lubaki na binu likamoku. Na lubaki ya ngope na kisasa. Ezali moku ya maloba pinda na lubaki. Na tango yito zalaki na mpasi na milimu na biso. Nantinete kuna nankamba bazali pe makila ya papa Simon Kimbangu biso pe batozana mokoto towa na pointe no na tango yo to na Angola bisika nyo to Tanzania yo bazana poto pe bazali makila ya papa Simon Kimbangu nantina nini kondima ya bato kota ki mobulu pamba te biso nyonso makile ya papa Simon Kimbangu kasi to lobi maloba ya bokeseni otali liboso tango batata na biso bazalaki na biso maloba na biso nyonso ezalaki identique okomona bokeseni te surtout na baligne maîtresse peut-être faso ya kolobela yango ekeseni kasi maloba na biso ezalaki na bokeseni te tango tolobi maloba ya bokeseni bandimi mpe bakomi trouble otali oyo bazali mayele ya mabe oyo bato satana koti sawa justement mpona kozwe role wana base saisir na occasion olobia lokola balobi maloba bokeseni biso tokopone biso tolingi omoni porte fungwami kopona pona ebandi kokabwa na ebandi te yango ekomisi biso na ntango yo me nalobaki na bino liloba moko biso mpe tokomaki na responsabilité
ya ko peso bandi minion so pe ba arme spirituelle nécessaire e ba koki ko se défendre to ko bunda na ngopo na ba garde kondi bona bango moko ya liloba important to loba ki na vine zavoye ba tata na ba mama soki biso to lobi maloba bande kuna biso pe ya kamba ba lobi maloba ya bokeseni soki bo bande ko mituna menani akosi nani ya lobi solo nani ya zana raison nani ya zana tort soki bo komi troublé bo tika nanu maloba ya biso na deuxième génération bo zonga nanu na maloba ya batata na biso. Et kuna ezalagi mpasi te. Moto moko moko ako miloba. Oh. Likambo yungayi nazaliko salaka. Soki ba papa ba ngumi sato na nzoto ba tele miyawo. Eske nako sala yango. Omoni. Soki yo moko mipesi reponso lobi. Nako giko sala yango te. Soki ba papa ba zali yawo. Yeba koza na tor. Maloboyo ngai nazali kolobaka. O nazali koloba na ba réseaux sociaux, nazali kolobaka na nda kwa Nzambe pa bandimi. Est-ce que soki ba papa misatu bazalaki bazana biso ngai na koloba yango soko lobite yo zana tor. Pona 1990 papa Mfumalongo alobaki azui diplôme na ye. Moto azoka diplôme soka silisi kotanga. Tango na ya mosala e bandi. Soki moto silisi classe abandi mosala. Na molimo ezali kamunene. Biso nyonso to yebi message wana papa lobi na silisi classe na zui diplôme na ngai. Na 90. Na 92. Papa na nzoto na papa kulutu batiki biso. Menzembo nini oye simba kibiso nyonso. Selue, selue, selue. Monongele lusala yelu vuvamu. Ngele kwa tata, ngele baka ngolo zampa. Kadi ntangwa meya sala yilungidi otali. Ngai na tiki bino botika la malamu. Na zonge pa ya papa na keko kamata makasa sikapo tangu na ngaya musala ekoki. Botala na likamboy. Na zui diplome awa tangu na ngaya musala ebandi ekoki. Omoni. Donc na nzoto ya biso ya faiblesse. Nzoto na biso ya bomoto oyezali kilo. Kilo nantina ya ba réflexion na biso ebele ebele. Voilà, si biso te toko salaka na nzoto yote. Otali. Papa lobi kadi ntangwa me ya sala yilungidi. Tangu na ngaya ko sala ekoki. Ba mama na ba tata na ko invite bino na réflexion. Ngaye loko na lingaka bakimbangise to se lever spirituellement. To kola na molimo. Na septembre 2008 na kendaki na Canada na kendaki kotala ya na ngai mama Marianne na lobaki yango na kuna na mokoto na tangu mama Marianne atikaki biso na bande kune nyonso totikalaki na Afrika ngamu na zaki mutasuka ya kumona ye pe na sola na ye.
Si kazalaki na l'hôpital ezalaki difficile pona kokota. Tangu na koti asimanga na liboko tozali kosolaka. Alubi nangelo moko, alubi papa Paul na loti ndoto moko leo na butu. Ah, ndoto nini yaya? Papa mfumalongwa ye. Alubi nangavo ye. Mama Ariane tokende. Na pesio mosala moko kuna. Okoyago salsa ngana mosala moko nazana ngokuna. Nazana besoin na yo. Na septembre 2008. Tangwa lubina ngavoye a. Emotion esalingayi. Mais na lingaki ko laksayete ke lilo balubaki na ngaye troublengai na simbie makasi na lubi ya Marian ngai mutu na kuluba na pamfu malongo keto zana besoin na yo to lingita ke musana ye kuna zela nanu to aluka nanu na evita defa mutu soki wapi to seki visomi bale. Maintenant, on a vu Maki Kuna. Quelques jours après, on a vu l'avion dans la zone de Kishasa et puis on a vu la pointe noire. Et c'est quand on a vu la en septembre, en octobre, en novembre, en décembre. Il y a Mariana Tigbiso depuis trois mois après. Au Tali. Nazako lobi la galikamu ya musala. Elingi kwa lubanini. Kebiso bana tata Simoni Kimbangu. Ba papa batiki biso. Maboko pambate. Nous avons été suffisamment préparés. Et nous avons été bien préparés. Spirituellement, bana papa Simon Kimbangu ont pesé lourd. Parce que nzembo ngokaka na refrain to koyoka. Beno babo me mono yilu vuidi mulumpangu lwa melwa longo yilu sisidi otali atekbison na lupang na ye ya mulimo. Luto mavwanda ye lulunda mambu mamempe. Mono kisisi di mutu kumfuta ko utali. Na tiki moto moko na zamba te. Bo zala malamu, bo tika lako zala malamu. Bo bomba makamu nyonso na yebisa kibino. Bo mwani? Professeur. Atangisi. Azoko prepare ba etidia na yo bie ba eleve na ye. Po evike. Tangu ya epreve. Elinko ya. Tangu ya examen zaliko ya. Na tikibino na lupangu na nga ya bule. Bo bomba makamu nyonso na ye bisa kibino. Oye na lakisi binu. Po tangu ya epreve zaliko ya. Na tikibino na zamba te. Bo zana kati ya lupangu na nga ya bule. C'est loué, c'est loué, c'est loué. Zolansi kubisalu kalu yoyiko. Otali, yangwana ba leçon a rappeler biso. Tala makamo na tangi sibino. Na bolingo, na mibeko, na misala, bo bosa na te, bo lemba te. Epreve ezaliko ya, examen ezaliko ya, eko bimela kuna. Homoni. C'est loué. Konso kanunga ko bunaki zoba kiandi. Donc oya ko zoate na examen ezali ko yazali suka na zoba kimbangiso ye. Oye. Otali.
Bomoni ba mama na batata. Tozali ko laksa mayel na bison pamba. Nous avons été suffisamment préparés. Ma contradiction est que vous avez la carte na bisoté. Et les fruits ya mayel ya moyini. Bomoni importance ya banzembo. Nzambe mutaza ko lobana biso. Ndenge na tangi silibino nga idi angenda. Ndenge na tangi silibino nga kisolokele. Ndenge na tangi silibino nga dialunga. En tout cas oya ko zo examen te lobaza na ikaka suka na zoba. Totali. Konsoke nunga ko buna kizoba kianti. Si qu'on va contradiction ou tu vas bien. Au moins, pas dans maman, pas tata. Nazako répéta gango tout le temps. En fumalong au cagal sousou, professeur. Bana, oya lingi kolonga. Oya lingi kolande biso. Alanda biso aveuglement. Andi mapa benga yezoba. Heureusement, papa mbemba arma azaliawa. Eh, sika oyo. Na pesa kibango matei. Ba elite na biso tozana bango batoyo. Ba ya fidèle, ba maître, ba fait maître papa. Ba papa mbemba na pesa kibango nyonso matei ba defila kiawa. Mais nalite ya papa mbemba lo bakili kamoko a analiza ki li lobo ina lo baka tout le temps o ya lingi ko landa biso andi mapabenga yezoba me papa mbemba lo bi attention li loba on est en nuance tokeba papa mfuma longa lobite ke o ya lingi ko landa ngai azala zoba non andi mapabenga yezoba. Parce que ba véritable zoba ezalio bazali ofinga biso tel zoba bangonde ba véritable zoba omoni ezali kamunene po biso toza mayele kasi mayele na biso euti epai na biso te omoni mayele nyonso tokozwaka na mokili uta ke pa ya moto boko mona ka mama soka boti mwana ne ya abani koloba. Avant de l'obaka. Ce que moi, je suis un peu contraire, je suis un peu contraire. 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 Naturellement. Na makambo ibango misato bala kisibiso. Est-ce que to mona ki contradiction na maloba ya ba papa? Non. Voilà. Ba mama na ba tata. Na lobili kambo ya liloba ya bokeseni mpamba te. Yangwana preuve te. Kasi prevo yo papa la kaki yango wana te résolution batata na ba mama na lobi yango lelo te penga ina bandi prevo na ngai na papa José tozali biso mibale makile papa Simon Kimbangu ya deuxième génération génération na biso mutezali ko tamusa lingomba sikoyo na ba papa Simon. Ba papa Diedone, ba papa Zako, oyeto yembeli bon anniversaire sikavu. Omoni, pona nini papa Zako mtazana nkamba, ba lakiseke ba lingi biso atamu kete, bino boko kontinu kwa yembela ye bon anniversaire. Omoni ba tatana wa mama, voilà e preuve. Mwana nyonso mayelo azana fe ya examen liboso na ye azaye ko yebaka ba piège ah abani ba salanga piège keba
Bana 26 bomi bengi bana bandwenga. Obaza prudent. Daba koko koya na makam ya mikemi kete. Makam na bineza réfléchi. Makam na bino nyonso ezali médité. En référence na Matthieu yo batata batike bis. Tokenega na bizo musigate. Kimbangi soye. Ngana kamata maloba mbala mususu 2 heures du temps ou plus nazali ko loba na bino pomoni ngana zui bibe nazali ko fungula na talete nazako loba pendant 2 heures makamo ba papa batika eza tellement abondant ba mama na batata oto zako loba ke elevation spirituelle. Ce qui est dans la Bible, c'est la référence à la Bible. Pour que nous soyons tous les deux, nous sommes tous les deux. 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 Pour n'atteindre qu'à la solution intéressée, où ils ont un avantage na biso, où ils ont qu'aucun na sens au biso to lingi, voilà ba maman na patata, et si kato zali ko kebi sa gabino buto moi, ezala papa José Mutazui Maloba, ezala papa Alphonse, ezala papa Charles, ezala papa Solo, papa Martorel, papa Arma Bisonion, sotoza kaka na linge. Toke nage musikate maloba na biso nos tokozo yango kaka na katia oye batata watiki. Mukolo wana na lobila ki ya bapsome kimbangista. Ba nzembo toko yemba kana utiko yembe la bino nzembo muko ezali psome. Peut-être nenge to yebe le biso nyonso. Psome de David. Ezalaki mabondeli. Mabondeli ya repentance na mabeo ya salaki. Tangu ya zali ko bele la kanzambe na ye poazongi sayi na motema na ye. Po ebike na mabeo ya salaki ya bimaki na motema ya nzambe. Ako kamata gitar na ye arpe na tangu wana azali ezali mabondeli. Ya ngwana tango toko yembaka. Foto zalaka koncentre. Soto tango toko yembaka wanzembo ya koreki. Ezali ba psom kimbangista. Fase kuna na kati. Toko kuta. Maloba ya repentance. Neti oyo David azalaki ko yembaka. Kuna pe toko kuta maloba ya lamentation. Pardon, naza kusangisaka na portugais. Na mpasi yo tozali komona kadantina na musala wiyo toko kuta ya ngona kati. Watali, tozana bapsom soki kombye lelo. Ya ngona musala tozali kopesaka. To sali commission baba nakulana kwa nzee mwana ba classifier yango po mwana nyosa papa Simo Kimbangu tangwa BBC akosa la programme na ye personnel aponi ba nzee mwa ebike oyo nzee mwa ezali ya lamentation oyo ezali nzee mwa ya repentance oyo ezali nzee mwa voilà ya kosenga makasi ya sika. Otali, tango na lembi na molimu, nyonso anezali. Vous voyez, ba papa ba prévoya nyonso. Mingi, toko yeba kate. Biso to linga, oto linga te. Ezana makamboe ba papa ba prévoir bangomoko. Na pesa kabino exemple ya tango se skula zalaki awa. Dans ce school, la salle d'animation, et puis ça va te mingi kanda na yebi. Bonsoir, au pesa dérangement.
tozana église n'église sous net dérangement boye otali omoni mayel na biso ekotambula mais ce que tozala ki na mayel oyo ya nzambe oyo ya oyo baza ko senga biso moto ne osa ko tala réaction ya papa José. Ndenge nini papa José azo réagir par rapport à animation ya ses school otali ce que papa José lobili kamute a donc ezali adopté. Voilà. Ça n'existe nulle part. Na nini na biso na liturgie na biso na makamunion so na ba rite mais tango papa lobie lokote ezali adopté. Papa ne molimu. Bato ebele bakozwa ka ba réponse na ba question na bango. Bato ebele Nzambe yebi bana na ye. Biso to mi yebi kaka biso. Bala eleka ki na yake awo na lobaki na vino. Kolo baka jamais ke toza na mbongo te. To. Loba na za na mbongo te. Nzambe soka lingya tonga. Nenge papa Josa zala ki awa. Tangwa desida ki te. Bo tonga. Ngai na senga kina vino ete santenero ele ke la biso pamba te bana pointe noire foto za na moye loko to kupesa na Nzambe biso na Angola to zaki ko sala hospital na ifisa ke bino pe boluka moye loko to yokania to ko rehabilite papa José pe boza na chance akutana ke yawo botala musala osali amoni mayele na bino ya mwana tata na bino azali parce que biso vraiment ya solo le kambu ya kimo kondi to se plak na yango mingi te mayele mokili epesi yango valeur mingi eloko nini to kabwani oba kabwani pona kimo kondi ba weli kimo kondi to za ko sala kaka repetition. Nzembo muke ba guitariste ko loba maloba moko très important. Mwa extrait ya maloba ezana nzembo wana. Bazengi beti vova nzambi waswa mekune zulu. Mazengi beti vova nzambi waswa mekune zulu. Banduka bazeyevo Nzambi weti bwabwa na yebeto vanza. Otali. Donc ça réel. Toza na bazoba, toza pena bata mayele. Mais yo mayele non na sens nini. Bozoba na yo pe na sens nini. Otali. Bazoba nini wana ba guitariste bazali kolobela ponzemba nini koloba boye bazoba bazali kolobete Nzambe a bomba na kuna na likolo kasi bato mayele bayebite Nzambe azana biso na se nzemba na yakala na tangba popo bazali nano na biso siko nzemba na ba guitariste bazali kosala ka reference na bazoba na bato mayele. Bazoba nini nzembo anezali kolobela. Bato mayele nini nzembo anezali kolobela. Otali ba mama na batata. Esa mayele ya classe D. Na evite nana dirije jete kilelo. Mama Yasmin pesa kaka moe sika wana na linko yo kaka wana. Na nzembo na senga kibino po yekola. Toko yoka nanu. Sananga bara konsomu
Ingoma ya mwana rabewa inasibise mamoneta Nangu rabewa kazanza kuhiti na zailu kwezanga Lusi inama ya sisa bana lukeba munga kuzanza Merci beaucoup mama Yasmin. Boyoki ya? Boyoki nzembo yo? Zala nanu wana mama Yasmin. Zonga nanu kaka na isika wana na evi kuzali profesionel. Kamata kaka nesiko yu papa zali kulinga kwana. To yoka nanu. Nangula pewa kazanza ko iti na zailu kweza. Telema nanu wana. Ngangu za luavewa kazanzako. Idi nanza ikuluvu ezilanga. Otali. Mayelo yo, oyo ngai na pesi bino ezali ya mokilite. Ya mwana bumona ka mokile benga ka bino zoba. Kimbangiso ye! Bozali ko landa? Mayelo yo ngai na pesi bino ezali ya mokilite. Ya mwana mokile ezali komona bino bazoba vweza. Donc on néglige bino. Hale, bandele sika wana tina suka mama Yasmin. Nangulwa bewa kazanza kuhiti na zailu kwezanga Lusi imama ya sisa bana lukeba munga kuzanza Tele mana yona Otali Bo simba makambo ya natikeli bino Lukeba munga kuzanza Bokeba na mayele ya mokili Boyo kiba tata na ba mama Kimbangiso ye Patata na ba mama résumé ya makamnyo so papa lobia soki combien de minutes e kangami kaka na parti wan otali nzambe tata koli Yesu na mulimu mosantu ba kibisi biso na mayele ya bomokili parce que mayele wana mokili ndeto koti siawa otali Saki bana nzambe bazali kukosa mapona mayele ya mokili. Fala kisibiso kuna kema yelo ngayi na pesi binu ezali ya mokili te. Yango bomoni mokili ezali kubenga kapino bazoba. Omoni. Nasuka libi bo simba kaka mayele ngayi na tikeli binu. Bo keba na mayele ya mokili. Omoni batatana pa mama. Buzoba na biso bakimbangise sika ibandi emayele na biso pe bakimbangise sika ibandi siko moto na moto apona komon to lingito komisa mokili to sala makam ninge bata mokili bazali ko dikte yango parce que biso bakimbangise moto yakawa non mais dans les autres églises voilà dans notre entreprise c'est comme ça qu'on fait Dans notre quartier, dans notre marché, voilà, omoni. Pour natobong isama kamalingomba, par exemple, comme ma kamo ya bab, zando na biswe, ya société na biswe, ya classe na biswe, otali. Kasi papa mfumalongo na malubana ye, ba mama na batata, to ye ko sala eloko moko nanu esalami na mokilte. Otali. Donc référence exacte. Ce que tu es ko sale loko moko nanu esalami na mokilte donc li kamona biso eza na référence c'est comme côté. Ba tunde ba ko zo référence na makamo ya biso. Bon sali ko mona ka te ba mama na batata. Kimbangiso ye. Oh. Mais na pesa ke binonda ke sa mokolo wana. Ba mama na biso oyo basalaka retraite ya 72. Nayebite soki bazali awa. Ba mama niesi na kukanza ya zali awa te. Mama betini. Lelo bakomi ba mama bakoma bakoko. Mena 72 bataki ba jeune fille. Ba musu 12 ans, 13 ans, 15 ans, 18 ans. Ba moni boye.
bakoleka na balabala oko mona kaka mwana na biso auti na e repetition azali koleka ko mona double pied ale pa akoi na babele bro baeba botoli kitambala lutendele lutendele kye otali. Donc, bazako yebe la kimbangise na kitambala na moto. Kimbangiso ye. Mokil mobembe zali ko tchola biso. Bato bazaki ko tchola biso na 72, 73, banen yon swane landi. Po ba mona ke biso bazoba. Eza bo yete, hein? Me botala lelo. Mangomba nyonso. Oh, mwana mwasa ko yoko samla nzambe moto polelete. Botala. Toutes les églises aujourd'hui qui tambalent dans moto. Bon mon Dieu. Nani zoba. Nani moto amayel. Otale. Et logo nini zaraki ko salma na tangwana. Bana na biso. Pona ko lakisa. Bolingo na bango na mokili. Balongo la kibitambala. Ezaki boete. Mingi balongo libitambala. Eko lata makaka soka komi na porta nda kwa nzambi. Paske mokile zaliko benga biso zoba to yoki soni. Mokile zaliko trete biso lokola batu ya pamba to yoki soni. Omoni, lelo mokile landi biso. Botala. Likamo ya ntisani. Moi, je pense que tout le monde est pour les cambiants, surtout papa Fumalong. Qui mouille, papa Fumalong, il y a un sens Ming. Mais Ming, Ming, il y a un sens de Tissani. Il y a un sens de Molimo, il y a un sens expliqué qui est. Diangena mouille, diangena mouille. Total. Le Lomangomba Nyonso. Na banda kwa nzambe na bango. Me, benu talate ti bapange peti bakimbangi sefaso bake salaka. Benu mona, bamereisi kutunga l'hôpital bao mosi, na bakontribisyo ya bao mosi. Nani zoba, nani mutamayele. Otali. Ba mama na batata, na lupaka na bino likamu moko, na kurepite yango lelo. Rien ne résiste à l'épreuve du temps. Rien. Et loko moko koka katangu ti. Mayele moko te longa katangu le temps. Toko eko démontrer makamu nenge to lingi kase koza la prouver par le temps. L'épreuve du temps. Kamoni. Na tango wa mula inde baeba kalikamwa kitoko baeba kapeli kambi ya mabea. Falava mama na batata. Nous sommes soumis tous à cette épreuve. Komone. Lelo evre moto mwindo wa sali. Atanga na yete papa Simon Kimbangu saint paysan bako konsidere ye. Komone asali evre e komi centenaire. Et panzani na mokili mobimba. Bomoni. Mayele ya mokili. Tala kesyo ba mindele bazae kotu na kapapa Simon Kimbangu. Oh. Zoba Kimbangu. Yo linko sali ngomba. Yo zana mbongo yo puna kusali ngomba. Oyoki. Omoni. Mundele muta mayele muta za kotu na papa Simon Kimbangu. Lelo nani zoba. Nani muta mayele. Botali ba mama na batata. Kimbangu ala kisaki bino batu bovandi hawa. Abiyo, undele yo zaliko tunanga keso paske zaliki na mbanza ngungu. Tangu ba zaliko jijeye. Batu ebele ba zaliki wana kuasiste na jijima papa Simo Kimbangu. Na 1921 ba tonda kilibanda. Ala kisi abiyo moni batu nyonsu wana ba zalibanda. Bangonde lingoma na ngai, bangonde bakotonga lingoma na ngai, batu na ngai. Otali. Siko yo moto salakate.
nazwagi révélation awa na pointe noire dimanche ou les gars qui n'ont pas vu eh ben batata na va maman mon colon zambé a qu'on remplace biso parce que tous allés qu'on bloqué fonctionnement ya usine naï église za usine usine zali fait ya schéma donc moto na moto face na poste naye na ko sala masanga ezala ba jie ezala ba biere ezala bazaka na schéma place musuba ko sokola milangi soki ba sokola milangi te tambole na chaîne eza chaîne endo ko kwesi ka moko ba ko vérifier soki milangi wane sokwa mi kitoko okomona baza ko longola ko sokwa mi biente ekeyekei endo koma nesi ka moko na phase ya remplissage ba ko tondisa masanga eleki wane keyekei endo koma na esika ya ko kanga busu okomona moko moko ezole kapaba beti buso pap eza chaîne mobimba tango ya koleke sika ya kokanga buso eke koma na esika bakotya etikete eleki na esika etikete endo kokoma siko na esika ya mbalage c'est comme ça que fonctionne une chaîne industrielle elingomba ezali bongo soki papa mbemba abandonné poste na ye esika tata nzama chaki ya kokanga kabuso boye bate milangi nyonso boya ekoleka wana bakangi yango buso te lere koleka na place etikete ba etikete lebake na mbalage esopani c'est une grande perte pour la entreprise banda tangwana mokonzi ya mosala non seulement ko renvoyer yo mais oza na risque bakanga yo pona ba perte ko ze bango et ba remplacer yo c'est ça maman mon papa awa moto azangi importance azate elinko lobate lokola ngai na papa José tovandi ne sikawa donc bisonde soki bino bozalaki te bakitu ça signifie quoi omoni tovanda kango kuna na ndako mikolo nyonso mon sal na biso ba pesa ki biso yango na za ko salaka siko ya bino o ba pesa ki bino bozo ko salaka ba bicha cha na nda kwa nzambe o bo kima paske mbala musomi moni na yo ntina te ozali importante nani azo sala na esika na yo nazongi na likamu ya mayele nazongi na likambo yo batikelaki biso nazongi na likambo yo soki bapapa bango misato bateleme eske ngai na kosala oyo naza kosalaka na koloba oyo ngai nazali kolobaka na ntango oyo kimbangiso ye soki bapapa bazongi awa baye kokutaka papa José azali kopesa kobino matei bakozwa ye mabe kimbangiso ye bakozwa ye mabe te mpona nini yango mosala batikelaki ye bamama batata epai tozali kokende somo eza kuna bateori na bino nyonso bodémontre ou bien bozali kodémontre ekozala soumis à l'épreuve du temps
crise na lingoma na biso ça fait 20 ans. L'année prochaine, awa tokoksi 20 ans. Mais il y a 20 ans, papa Paul alobaki na binoni, il y a 19 ans, 18 ans. Nalbie sengu na ngai ba kamera hoyo. Potala na tango yo misatu mobimbe zale ko talaka ngai. Et kuna pena ba téléphone na binwa mingi baza ko enregistrer. Nalobaka nini? Na koloba même 20 ans après na ko affronter maloba na ngana ko yokela ngosonite. Nalobaki to nalobaki te. Lelo na bongoli maloba. Voilà. Ça dit même si mes trois papa ba yelelo na ko sanze na ngelo ko te. Na longoli atali kamo moko te na oyo batikele ngana sala. Na ko asime mabe na ngai personnel. Mena mosalo yo ko banga na ngezali wano. Po yembi bon anniversaire pour na papa zako hein. Na za satisfait. Parce que na bonzo to na koko considérer pas zako lo que l'ennemi na ngai. Omoni koma na kondima ba kumi se ennemi na ngesika ngai na zali esika nga na konzaka. Omoni na pas José na ngai on vient de vous prouver que pas zako n'est pas notre ennemi, c'est notre frère. Pona nini tokangami na likambo yo batata batikela kibiso to milobeli pa José za piège, attention eza piège tondi matebana na biso abafinga ka papa simu tondi matebana biso bayina bango eza piège omoni bana bandwenga to boy ko zo mayel na biso mokilio yo batu ba conseil ka biso. Que papa, bino père, vous vous laissez trop faire, hein? Ce n'est pas bien. Comme ce voyage, vous avez fait un peu de temps, vous avez fait un peu de temps, vous avez fait un peu de temps, vous avez fait un peu de temps. Oui. Nani zoba, nani moto, yamayele. Amoni. Lelo nani azoyo kasusu soni na kutambla na kitambla na yena moto. Au contraire, aujourd'hui, le Kimbangi est fier d'afficher. Naibite so kimbanginite c'est ça je pense hein. Mutute azasuko lelo ezali fier nazomona ba jeune balati ba polo ba komiawa fier d'être kimbangiste. Je suis kimbangiste et fier de l'être. Au total ezala kite ba mama na ba tata kala fierté oye wuti parce que to affronter preuve du temps peto za kolonga oza komona ba mama na batata botala mbuma ezala na nzoto ezala na molimo soki bato balingi bato ba sengeli ko considérer bango lokola binemi na bango baza kolonga batata na ba mama moto azali ko bunda ko linga moto yo qu'il doit considérer comme son ennemi. Kimbangi soye. Eza na konti ya ko tia ko kavanite boye bike to kavla kabinote. Me na mpaka ba koyemba anniversaire nanga. Ba koyemba ya pa José. Na nkamba ba koyemba anniversaire nanga. Peut-être Satana Satana kangwa ko na fo. Voilà. Peut-être c'est ça. Omoni. Et yo kanga motema malgré tout ça o terre ba oyo zana bango ke bosala boyete bosala boyete parce que yango motoke debi soto traverser et to longa épreuve du temps vina biso za mula ite na mukili na pesa ko binonda kisa. Botala moto a maladi ndenga koma ka soki moto a komi na maladi a komi diminuer soto soka ebikai o yanga eza irreversible na kokufa kaka botala koma moto a koma ka omoni batata na ba mama épreuve du temps voilà. Yangwana bana papa simo kimbangu towe la élévation spirituelle
yango nga nazali kote akawa yango nde ba papa bate kibiso ba kolisa kibiso no molimo ba prepara kibiso kitoko poto affronter preuve du temps. Voilà. Bah, résultat, je suis Kimbangi, c'est fier de l'être. L'épreuve du temps. Moutounion sako le kaw. Papa Mfumalonga le baki. Oh. So ke église oyo. Et salamagi, et salami. Est-ce que salami est comme boy na kombo na ngai diangenda? Non. Na komo ya tata Simon Kimba. Omoni ya fidèle azali complice na ngai papa Watula. Tango tosilisi ko sala hôpital oyo. Ale, ya fidèle a proposé nga lobi papa, nga nazali na mutu moko. C'est vraiment l'occasion pour moi aussi de rendre vraiment hommage na ya fidèle na musala. Parce que oyo enseigne éliminé pour mon agapuna. Pas il va commis Kimbangu polyclinique. Il a fidèle azad complice dans le webi secret le Cameroun. Alors bien ngato ko komanini. Ngana bi ya fidèle bokoma Kimbangu polyclinique. Ya fidèle atuninga oh kasi pona ni okomango na anglais. Parce que c'est en anglais. Nous avons bien fidèle. Tata n'a pas inspiré. Que combo y a tata n'a pas voulu bosser. Tonga to comme clinique Kimbangu ou polyclinique Kimbangu. Na yebise comme Kimbangu en grand caractère. Polyclinique na moi moke. Pour voyer va mukolo eloko yo. Kimbangi se est fier de l'être, batata na ba mama. O ezali ko traverser temps. O ezali ko longa na épreuve du temps. Nani nano azu fierté te pona hôpital ou ala ksa musafia. Nous sommes tous fiers loko to sali na kombo ya Nzambe na biso Kimbangu Simon. Na batu ya mpaka bazwile ango fierté. Na kosi batata na bamo. Parce que batu mingi ba yeba na bango existence ya conflit ote. Tango akumona yonza Kimbangi sabi di, ben ba Kimbangi se ben ke danger. Mou metal l'hôpital ben metu kuna mongo kamba. Moutu a 3 mois ya se justifié des autres gars. Oui, oui, oui. Faites me sali, ah oui. Voilà. Parce qu'il est fier ba maman na batata. Est-ce que Zaya Bangote batu en paka? Hôpital où Zaya Bangote? Ya Bango. Baza Bakimbangiste. Ya solo. Tant que ba maman na batata, et longa na biso ezali wana. Tant que contredire Satan. Mais ce que tu bandi ko bunda biso na biso, non. Satan mutazo contredire Nzambe na biso. Kasi ya lobaka yeko tonga mokili mo maiko sangisa aiko tonga lingoma moko ko sangisa mabota nyo sa mokili bazala eloko moko me libota na yemo ko kutu bazaya ko sangana te moni wapi credibilité en message ya papa Simon Kimbangu pino ba mama na batata mingi bazo comprendre te ezalo ko lalika momuke. Mais c'est fondamental pourtant. Botalaka. Moto aye. Loua. Loua. Komborangai Simon Kimbangu. Na yeko tonga lingombe ko sangisa mabota nyosa mokilibaza la eloko moko. Batu ba yuki muto azako belela. Oh. Oyo Kimbangu. Mima kamwaza yeko lobaiza. Kokabo neko za la susute. Biso nyoto za liba ndeko. Bana tata moko mama moko. Batu wandiko yokaka. Baba niko se interese ba pusani. Watali. Lerba kuyako tala.
makila na ye propre bazali ya kokavwana. Wapi credibilité za lisusu na message ya Papa Simo Kimba? Otali. Bokabwani, c'est la destruction. Tozali ko contribuer na bato bazako sala tentative, na lobi bien tentative, parce que bakolonga te. Tozali ko contribuer na bato bazali ko sala tentative ya ko détruire lingomba ya Papa Simo Kimba. Lelo balobi ah ya yena biso Papa Simo Kiangani. Suka yenzambe ya suka ko longisa mukili likamuta ezai ya lukutate kasi na bokavonite otali soki na nzoto ya zali suste paske biso nyonso to kokende totala ki batata na biso bakei biso pe to kokende me soki ya kei bakoluka kimbangu mususu. Bomoni ba mama na batata. Bomoni lokote ke na musika te. Saki papa mfuma longa lobaki na biso makamu ya lokuta. Neto zali ya wate biso na bini. Abeta ki ntolo. Alibi ngai na zali Moïse te. Na kosuki sabino na nzela te. Bomoni. Me. Bazengi beti vo vanzambi waswame kune zulu banduka bazeye vo nzambi me soki ozali zoba koloba me yalo baki akomisa biso yewana kufite otali zoba koloba bongo me muta mayele ayebite azali otali ba mama na batata responsabilite ya mwana tozali na yango. Makamu mingi ezali kozala biso. Lelo ngai Paul 20 ans après nakula nanga message nangai. Papa Thompson ayebi kutila ngai yango. Nga nasalaka inner so naza kubeta tennis nanga nasalaka inner na tangu nakosala mwabe exercice na koma taba inner 30 mamusu desert naza nanga na terrain. Donc Papa Thompson Fala msura bime mwanuyo, bandeko. Ako yako chila ngango bafle pende zaliko pompe. Nazaliko beta kanazako yoka kama lobanga na lobagi. Nazatantif. Fala msura komi distre na tenis nazako beta. Na yoka kesika nina lobili kamu ya mabe. Omoni, 20 ans après je suis prêt yako yoka makamneo sona lobagi. Omoni ba mama na batata. Qu'est-ce que papa va zaliawa? Na ko sala exactement on azo sala sikoyo. Ma be soki na laxe bino makambo ebango vatika kite. Otali. To banga mayele ya mokili ba mama na batata. Motema na biswe ko betaka. Parce que to lingi ndenge biso to lingi makambo ezala ndenge biso to zali komona laka. Me mokolo mosusu nasalaki demonstration awa. Nalobi soki toza 1000 na esika oyebaki eza 1000 eglise. Moto na moto aza na likambo ye azokosepela nango te ndenge tozali kosalaka awa. Meme na nivo na biso mibale ngai na papa Jose tovandi awa. Mingi balba, il fallait pas José na loba, pona ni ya zo loba. Otali, na kosi batata na bamu. Oh, kosi bo loba kakat, na kosi. Pas José, za boy, me pa Paul. Otali. Wana mayele mabeba niko kotaka. Oya mokili. Yako kavula biso, otali. Wana deja zala alerte. Parce que baniko kendeke. Nzambe aza complet. Kimbangi soye. Nzambe azali prévoyant. C'est le maître de l'espace et du temps.
amoni yemta yebe sikato uti yebe paito zako kendeka pe abombe libi sote alibibo uje pai nangai bogo zonge pai nangai amoni ye mutu wana metre espace na ya tan aye na biso ebele boye ale toke ne kuna binoni osoboke ne kubebi silanga musala toke otali bandoenga vako refreshiro keba waneza li domen na biso te tika ye mutaponi bangwa yebi pona nini. Mais batu bazana ko hésiter mayele ya mokili omona wapi lingomba mubimba bakonze bele bele boy kimbangi soye toza bakonze bele kimbangi soye ngana linga kana yoka ke bozolanda kimbangi soye toza bakonze bele na lingomba oyo oh. Kombwa gimokonze uti wapi? E uti pa ina binwa. Na kosi? Yeah. Biso bato mipeza gikombo yo. Yeah. Papa mfuma longa za kolobaka. Ezali kombo yo te bino bopesi ngaye, chef spirituel, representant legal. Yango te mte kokotsa ngali kolo. Oye kimalo papa mfuma longa za kolobaka. Ale soko laksa bino bino batu bopesi nga yango. Nazana ngo posete. Kimbangi soye. Message za clair. Papa Jose, yo za chef spirituel. Erezuma wangeni na hii. Nga ipena wangeni na nga yango. Pona nini? Tozalake sika moko biso nyonso. Bana ya ba papa kaka kombo na biso boza yo benga biso bana ya ba papa soki to kuta ni esika moko ko yamba na koseka neti bana mike banda tozwaki kombo ya chef spirituel koseka na ko yamba na abuo tomona na kasuzu te sa fait bientôt 20 ans. Totali kofinga na rezo sosio koloba na makambo izangati. Donc wana titre ya malunga. Totali. Hello kwezali ko kabula batu ngai na sipela na yango. Mune. Kombo nini ya kitoko tozali na yango papa. Voilà. Parce que tata moko ta ko bwaka mwana na ye, mwana moko ta ko bwaka tata na ye. Ezali kamute. Ngana loba kezali kamute. Ndenge tozali boye. Bakimbangi se bokomi boye poto pesi bino swa. Alors que vous n'aviez pas le choix. Vous avez en face de vous ba tata na bino. Tata na bino. Lelo to pesi bino swa, swa wana mutu bobani ko ponaka. Omoni? Même bino batu bozaliawa. Soki kaka ngai na pa Jose Mukol Musuto se contredire à mona pointe noire. Boko pona ko batata na bama. Daire zali kamu na zali na linga kina loba na bino. Soki bomoni na za timide, na za silencie, na zali ko observe makambo ebele zali ko bangisa ngai. Je vais en parler lo vino bambuta. Bozo mona papa za différent na voyage oyo. Une année et demie, on a sali. Parce que l'eau qu'on a, on a banga ma casse na vie na ngai. Ngai na papa José, to kamata problème. Parce que ce qu'on a, yé to bani ko bunda, muta ko gagné à wazate. On va détruire tout ça. Pe muta longite. On va vous détruire. Une nuit au soir. Voilà. Donc les kambali bosona observer yangwana. Soki na commencé ka bande ko nga bazali naza très attentif naza prudent. Mais ba signe mi kemi ke nazali ko mona ka ce n'est pas encourageant.
ya ona za réservé na za timide na zo ko observer nan lobi déjà biso mi balé to ko sala réunion no bambuta to ko sala na bango sima to ko élargir ango na corps ecclésiastique nyonso sima to ko lo bamukeno bandimi tanko ba mama na ba tata botali eza facile ludiki. C'est la chose la plus facile pour les autres. Les autres, c'est facile. Ceux qui ont 5 ans, ils ne sont pas là, ils ne sont pas là. Tu vas pas là. Ah! Papa José, qui a été belade à 20. Vraiment. Ah! Papa Paul, il a été facile à 20. Les autres, maman et tata, vous avez mille et une raisons. Kasi bolingo wana ya mabe. Bozo yo kangaba mama na batata. Eza bolingo ya kitokute. Eza bolingo ya destruction. Voilà. Eloko bangi sakanga makasi koleka ya mwana. Paske moto alinga kana ye facilité. Soko pesi ye facilité. Akene yoko kufa. Mwani. Ganaza sévère parce que loko ngai na ko pesa bato oyo na zui pa ya batata na ngai et loko wane ko umelaka ezali pasi ko détruire yango na ko ko pesa bino loko ya destruction te botala ndenge na zali ko lengla ka papa Simon na za ko lengla ka papa Zako papa Mbenza bande ko nani so baza na za ko lengla ka bango. Parce que na yebi ke image oyo biso tozali komona ezali réalité. Soki moto penza yebi tata Simon Kimbangu na solo solo akomona ke ezali image moko réalité. Otali. Kasi misu nini ezali kotala? Ezali misu ya nzoto to misu ya mulimu. Omoni. Tentation ezali nini? Nini yango bako benga ka tentation? Nini yango bako benga ka épreuve? Ezali kambo yo lingi, to lingi ko sala, kasi conscience no ezali ko banzambe ya ko sepelate. Yango no ba benga ka preuve. Épreuve yango no ba benga ka tentation. Oko mona likamo na posa kaka ya ko sala ngo, kasi molimo na yo ezali ko peksaka. Omoni. Oza soumis à l'épreuve, batatana bamo. Oza li soumis na tentation. Batu bazali batu bela kayango baza. Oko mona muta eko mona papa. Papa osal sanga makanisi mabe vaniko kotla kangai. Na kosi? Pona ni likamu yo lobite. Likamu pe yo salite oke neko sengi lango bolimbisi. Paske yango fondation. Na makamu ya mabe. Eko bana na mutu na biso e koti na mitema na biso e vandi kuna e voilà mutu azana mayele amone zana no na mutu ye wana mbangu mbangu ake iko luka protection ah likamoko eza ko koti langa na mitu mikam mikoloyo papa bolim sanga bo sal sangai na ke neko koya kuna tena likamboyo bandwenga omone. Par contre, bate belé bazalia ou likanisi na yezali sacré. Ngana sala ka soki na moni likambo ya likambo na seke zakaka. Eza poete. Ngana saka soki na loti ndoto donc yeba ke likambo na eza vina ndengwa. Tata unazali ko mona ka ina ndenga mabe na butu. Ma moyo unazali ko lota ina mabe. Ngana saka soki na zwi likambo donc eza penda ndengwa. Ba mama na patata omoni. Toza faible. Toza faible na tentation. Toza li kokoyaka na tentation. Nzembo na yembisia wa mama Yasmin na pesi biso kuna pe baza koloba luzita sananga. Mama Yasmin zonga na nwesi kwala. Seke nzembo yo ezali e englobe message nanga ya mukola lelo. Sananga bana konso mutu musa
kata na yo oyoke bo pesa na ka respect moto na moto na nini na mosala na ye ozomona papa José azana mosala na ye ye kulutu na ngai kasi ye pa ye bike papa Paul azana mosala na ye oye batata ba pesi biso ludi kikilo résolution ye po bino bokoti makamu na biso nzambe azali koyoka nga soki bokota ki yango te bino bandimi nga na Luanda na salaki illustration tango résolution bandi na yebisaki bandimi nini erezuma ba message na ngai elekaka na ba réseaux sociaux nalobaki na bandimi likambo oyo ba mama na batata pardon bokota yango te ezali ya bino te na bima sasi ekotokawa bino nyonso bandimi bolala oyo akotelemisa motu ekozwa ye bana Luanda bazali awa Thomson bazali awa na baoyo nyonso bazalaki na tango na bapapa Serge na bandi baza na ngai awa omoni oyo nyonso batelemisaki motu basi bazwi masasi bazali na bango kovivre kasi bazali ya kokufa otal omoni lelo distraction mayeli ya batu mutezali kosalaka tala alerte ya liboso tango papa Mfumalongo atiki biso papa kuluta akele 17 mars papa Mfumalongo akele 8 juillet totikali na papa Mfumambanza emoko ondire batu bamonaki wo tango ifwene tango ekoki oyo atikali aza na ye mayele te atanga na ye te eben on va le manipuler comme il faut kimbangiso ye ba renyo ekokota wa renyo awa renyo awa bakombo toyoka te na lingomba na biso ebimi baconclave tokosala conclave na nkamba tokosala bo nan toyoka conclave te na nkamba kombo euti wapi conclave tango nake kotala na dictionnaire c'est un mot catholique conclave ni koloba ezali réunion pona ko remplacer pape parce que pape akufi donc pona ko remplacer pape babenga ngo conclave ya ba cardinaux nani aye na kombo na lingomba na biso parce qu'il n'était pas lié il y avait pas lié de remplacer qui que ce soit na lingomba na biso conclave kimbangiso ye nani yango azalaki alerte na tango wana conclave koti na nkamba nini elekaki kuna mutu na mutu nga naza na badosie pa Mfumalongo atikeli ngai nafuna loba yango awo mosusu o ngai naza na makambo papa Mfumalongo atikelaki ngai sans tenir compte ke pa Mfumalongo aza wana pa Mfumambanza boza kolanda batata na bamama makelele bandi na kati ya sala bato balingaki kose regle ba compte na bango conclave finalement ekomi peme na kosimana na nzoto bakeki kobenga papa papa aye aye kokota na sale bien agité atali mayele ya bato botala nzambe ninga azali alobi na bango ba mama na ba tata biso bato bengaki kasi tomoni te ondire bino na bino boyokani ya malonga ezali te bon botikala awa botala malamu malamu na lingomba mobimba botala makambo nyonso ezali mabe bolongola yango botala nyonso ezali kitoko botia kimbangiso ye parce que na molimo toyebaka shema te boza komona seka touti nzambe atelemi abimi na ye atiki bango na sale ale balobi sikoyo tongi tobongisa lingomba sans tenir compte que mutu atambusaka lingomba azawana soki yo ningobongisa donc ya bebi saki bozolanda batata na bamama omoni esika malédiction na biso ewutaki papa abimi
batikali kunali baba niko bongisa. Bapotani, bapotani, wana bana 1992, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 7 ans après. Toza ko fete nan kamba. Inauguration yanda ku ya papa Fumambanza oye totongaki. Le 6 avril, allez, bakoti réunion bambuta mukil mobimba. Ah, lingomba ne, lingombe baby. Lingomba ye baby. Bangoma ko batu ya mayele. Lingomba ye baby. Lingombe zali susu ndenge zala gite. Mendenge nini, toko sala. Esika nini to baby si. Mitu e beta nikuna. Bateo bazaki mwa inspire na makanisi ya Nzambe balubia na banza esika likambwe uti pai papa tikela kibiso to bongisa kuna nde to bebisili paske biso to koko bongisa te to mona kate ifale to tika makambwe pai na ye bake ko sala ceremony. Bakamati mikanda e symbolize lingomba bake pa ya papa bafukami balobi papa banda 7 ans biso to tambu si lingomba oyo na mayele na biso to tambu si lingomba oyo na mayele na biso tala lelo nenge lingombe komi papa banda lelo to ye ko zongisa lingomba ya na maboko na yo yo moko tambusa. Pa mama na batata, bo kanga kama kambuto za kulubana mino, c'est ça. Bo talaga ba point fort, ya vie spirituelle na biso. Eza signe moko munene, bazwi bazongi silingoma na maboko ya papa. Papa pe akanga ki munoko te, kimbangiso ye. D'abord, il y a un autre qui est là, c'est vrai. Le 6 avril, na fête ya 99, il y a un papa José qui est là, kamba. Papa Bima qui est sérieusement malade. Donc, à mon avis, il y a un peu de temps. Même dans mon mausolée, il se relayer. Ça, c'est l'histoire. Tozaki 3-3. Bala musu ba classe ngai papa José, bala musu papa Mbenza. Allez, tosali 1 heure. Tokata na kiba air. Tozokotsa kuba ndimi na mozuli. Soki to lembi, tokei ba bengi su 3 musu sukaka nengwana. Soki korale groupe bien mboka ba yaki na kamba balinko kende. Toke ko sala bangoli bondeli papa bimakate oyo baza ko se rappeler na fête wana bayebi comme nzote za ki malamu te alobi nzote za malamu te ale bokene na bana bokene ko sala ceremony wana. Donc le bazongi si lingomba bazongi si na maboko na yete papesi yango na bana papa tindaki message. Mais tangu bozongi si lingome pa inangai boyoka ngai sikoyo makamuna kolova no bino banganyo so bafunguli matoi papa lobi boye banda lelo lokola boye bozongi sa lingoma na maboko na ngai pona ngai makamumi baleka kezali kobundisa ka lingomba we na lobaka na bino boluka bo sambela nzambala kisabino save dire quoi comment voulez-vous papa lobi ya ke de problème pona ye. Et ça a dérangé l'ingomba au décac. Mon nom, mon mot, le quand
metaniku na dibundu ya liboso likamu ya bakiti alezi comprendre boluka bozabana nzambe bozabana tata Simon Kimbaba abili kamu ya bakiti esika nyonso tozalaka kuvanda na kala soki biso tokoti bakiti ya bapapa misato ezaki liboso biso bache bakiti na biso na deuxième rangée. Donc même le Togo Bima, Togo l'équipe Mbeni, bakiti ya bapapa ezalaki wana. Ya lobi hein, makamu mi bale kaka. Ponanga yo ezali ko deranger lingombe za makamu ya bakiti na likamu ya bana kimbangiso ye. Parce que batu mingi ba yebite. La répétition est la mère des sciences. Yoka likamu na yebisi bino. Pona likamu ya bakiti boyoka instruction na ngai banda lelo soki biso na nzoto tozana biso te bochaka lisusu bakiti te bolongola yango likamu ya bakiti a regle alibi pona likamu ya bana banda lelo ba honneur nyonso bopesa kana biso bopesa pona bango. C'est comme ça qu'il a résolu les problèmes de l'Église. Si quoi motuna nange zali, tango ba yako zongi salingombo e papa, bazwa ki angule sus mukolo nini. C'est l'histoire. Dans tous ses aspects. Na baspe historique, na baspe spirituel. Tako ba tata na ba mama, tazal mayele, kas mayele oye ya mokilite, oye kabula kabatu. Sika wa nako kita na renyo, otozaki na ngolobi tokamati decision boye pona protection ya bandimi ya solo to tali makamu ya pandemi oyo to vanla ki ngo to tretaki ba point mine mena kati ya ba point likamu ya pandemi donc to sengi na bandimi nyonso batata na ba mama esika nyonso biso to vandi to respecte ba mesure barrière bozola na ngai batata na ba mama to sengi na bandimi nyonso bisika nyonso bandeko na nga communique na za kopesa bino na tangwe na mokote za ko salma na poto za liko salma parce que to za ki biso nyonso na réunion masque bomoni papa za liko lo bana bino za na masque na munoko avana kamata micro yo euti na maboko ya batu mususu na tie alcool gel na maboko na ngai tangwe to ko bana ntisani na ko lata baga to ko lata baga poto bana ko kamata mbongo bato mingi bala mususu bako sale la pema yele ya nzoto bakulwa nga mun mke mone ya munu wonga fe ba papa ikel kasi soki yemo ko papa muto alobi parce que to lobaki ba point ni onswa yo to site. Donc, Zangi, bo to se pa ya papa. Voilà, bo respecte yango. Parce que responsabilité ya protection na bino ezali pa ina biso. Mbote toko pesaka. Desizo ekoye toko pesa na susu mbote te. Bo mona yango mabete. Soki bomoni tokangane biso nyonso esika mungu tokangi likambo oyo baza mayele basosola tokozongela mbote na biso ya makuku
Oto zalaka nango na tangu ya kala na kati ndao kwa nzame mutapesa moto mbote ezalaka te ezalaki kaka anatanda tolobite ke kopesa mbote zalika myamabe mais pour le moment na makamo yo biso to moni oyeto yokani ezala bongo soki boye pa ina biso bosalika kaboye to yokani hein biso peto zongi se kakaboye pala mosose ko tungi sabino te soki papa José azalia wate nga ipe nazalia wate bosalaka nini bobenga kabiso na telefone te eske makambo bosenga kabozula kango reponse te kimbangi so ye to yeba ki yango ke ko sala bino pasi to lobele ki yango kasi ezala nanu ndenge wana e ko sala e responsabilite de notre part soki to yebisi bino te e moto nion sozama yel ne si ko yebi ah lokolo bambuta moto baza ko lova kaboye donc bamuni likambo to respecte nanu même to zai ko sala ka bani masona ba korale to garde ba maske na viso Gana zako lovana bino na maske na nga sans problème. Soko mono bani kwe tufe longwana no pembeni. Oke neko respire na mwa pembeni. Bo respecte va mesure barrière. Donc pona ko sala musala nenge to sala ka toko lata bagan. Me soki biso to lati gan to zaliko simbaka. Mbongo ya motu moko moko. Na bato baza ko konte mbongo pango pe fo bazala na bagana maboko to yoka no malamu etangu yo pesi ko kanga liboko ya papate esimbi ba mbongo ebele bozo yo kanga ba mama na batata tangu yo ko kanga yango ce n'est pas bien to za ko zela kana musafi boy posi porte nanu yango quelque temps eko kenda libela te parce que le kambo ango to bani ko kende ke na suka ozal na bobangi te me oyo nyo so zo mayel ne sikawo aza ko yoga ka boye tangu na yaki na lubaki na mnoto ko lobela likambo yo na za moi discipliné depuis na yaki Mala mususu nako beta kaka na lipeka. Otali. Ozala mwama yele wa mwama na bata. Bosukula maboko. Awa nazali kumunaka. Na porta awa. Esika yuko sukula maboko ezate. Biso na lingomba uyo. Ya solo ba mwama na bata tatu zana mubeku. Totosa kumakamuleta alubaka. Bochaka nini wana batu basukula kama boko. Meme na bandaku basukula kama boko. Muke muke usukuli maboko na savon. To se proteje. Ya solo ezali mpasi. Pamba te. Petetre. Lobi kaka na butu. Na renyo. To silisagi na vaminu ye kelka. Ndeto kangi makamo nyonsu tozali kolubaka na bimu. Eko salma bongo bisika nyonsu bana 26 bazali. Toko se justifiye te pa mate wane eko mimpasi. Toko pesa bino be explication. Po ezali pona malamu na bimu. Bozo yo kangai batatano wa mamu. Bo kanganano motema. Ka ngana zakasuki na simbili boko apapate na kulala biente. Oko lala bia. Ya kaka ko tali papa usebo ya. Biso batata na biso walubaki na biso. José, Paul, esika nyonsu bino bozali. Tozali. Baye biso. Botala kaka na sima na bino. Boko mona mwa sinye moko. Papa mfumala umutaza kulupa. Tozaka na bino partu. Kumoni. Ya kaka mona papa
Bala musone baneli ekozala difficile na ko appliquer meto mesana na makam ya malamu. To résister na épreuve de temps. Ya makam o papa la ki sibiswa. Poto longa foto za la rigoureux. Ba mona mabete. Beso to kola tinda bino li kamu ya mabete. Soke to tindi yango seke to monye za nantina. Ewe nyoso zali mwana ndwe nga ndenge pa kubenga kabiso zali komonaka. Lokola balovi boye seke li kamu ezali. Bo se proteje. Biso posa na biso to proteje bino. Voilà. Na molimo ezali kamu mususu. Na molimo na bino na biso to yebi esika makamu nyoso ezali koutaka. Mais ce que tu as dit, c'est que tu as dit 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 tangu boba na kuleka kawa korekina pona kulaksa ndengini tozali ko classifier banze mona biso esali sabiso na mikole zali ko yana mabondeli ko yemba ezali ko sambela mbala mibale to respecte banze mona biso soki tozali ko sala kanimation na banze mona biso totala nzembo ane zana maloba nini na lobaki yango na Luanda vana yawa kimbangiso ye na bienza mbie banzembo lingoma na biswa ezali mpasi na lobi tala nzembo moko na zalaka kulinga mingi na mpaka me mukolo mususu nani alerta kinga ezali mama mimi kuna kaka na mpaka Albina ngalabi me na Monica to sisi ndako nzamba koti na ndako aya fuka mia zagina bango makasi papa nazana likamona ina ipso likamunini havi me papa nzembo yo bana bazako defile na ngwao wana yope ulingia ngo mingi me papa ezana malova moko ya mabe ezanzembo moko ya kitoko te ya kosepla na ngwao kana komi ya tire attention na ngai nze mwangwe za nini mokili boka mwate nzambe asiliki na mayeto sala ka nzambe amonaka tangwe koki na note bato bako kufa na mikolomi ye miko ya tangwa kokunde kozala te pa mama na batata nze mbona tozaki na mpaka yango tozaki ko defile na ona ba jeune mokili moka mwate mokolwana na Luanda na tali na television ndenge batu bazali ko kufa kana COVID kuna na ende balaksi lupangu bazali ko tumba ka ba kor fase bango basaka cremation mais elle est tellement ba ba réquisitionné ba lupango ebele donc un de comme glou la foyer moko bisika nyonso moto et qu'est-ce qui s'est passé ba to ba ko zangi na mbongo tangi ndeko tumbisa ba nzoto ba ndeko na bango to ba zeli mingi bibembe bandiko pola ba komi ko ndeko bwaka yango na ebale tala ba nzoto ba tu na ebale nzembo ane zongelinga na mutu ndeko bongisa betumba ezali koya ndeko bongisa ngare ezali koya nzambe alingi kolobal mungu na ye bandimi patata na va mama tangwe koki na note batu bako kufa na mikolomi ye mikoya tangwa kokunde kozala te na vyonza mbe panze mutu zaiko yebila tina tina tangu wana tuzaki kosepila kastala maloba eza nakati anzemu
posaka na kana vanzembo te tala message za na kata vanzembo incroyable ndenge batu baza kukufa le heroyo maluva ya nzambe kokani tangwa kokundeza te batu aniko se debarase na bakor ndeko na yo tata na yo mama na yo leki na yo ya na yo mwasi na yo mobile na boke ko se debarase na bobwaki na mai ah watale nzambe basakana na yete ya ngwana ba tata na ba mama tozal mayele mayele uya mukilite mayele ya kitoko nzambe ya pisipiso poto sosola ye to sosola makamu na ye na komba tata mwana pel monsanto amen. Merci tata nzambe bozona bino kumu na ndene tamu nyoso bozale kona tantoza toko tonda maloba na tata ke ya muja toloke ba na nzambe na biso na komba tata mwana tomo na komba tata ya mwana